Kobe banzela wa Kimbante que banda s'intéresse au kentina terminus César Mndenga Mboka na biso. So na Mndenga Mboka biso ndenge nini. Premier mandat du chef de l'État Chilombo a désenclavé ba commune ebele ba district ebele ya commune ya province ya Kinshasa. Mais district ya Tchango chef de l'État tali angote. Na son excellence Ngobila Ochokende batali Tchango te to ebite Tchango sala bango ni to yebaka te. Même le chef de l'État to ebite so Tchango sala yini. Mais Tchango eza base nda Kinshasa eza Tchango. Avant ba kende partout ba kende ba banda ba bima par Tchango. Afdela wa ya koti po ya ko sa man chef de l'État. Non. Bonjour, bonsoir, très cher Internet et chaîne YouTube, il y a Bisso Podcast. En tout cas, un grand merci à vous, Internet, il y a Bisso News tout. Et puis, en tout cas, Nenge Boza toujours compris sa confiance. Et puis, Nenge Boza continue toujours à s'abonner à la chaîne Nabino Bolinga Makasi, il y a Bisso Podcast. Né à la Bino Kaka, chaîne Zayanga, il y a Yope, il y a Bisso News, Kongomani, Imbo Kaka, Nenge Zalaka. Et puis, bato bazali bana bo continuer toujours à partager des missions qu'on like qu'on appelle bien ma cascara à quant à moi votre humble serviteur et votre qui fait quand le lion de la presse congolaise autrement dit appelé Exode 1414 et puis na sima caméra nazana artiste Coco Safou kaka ndenge zalaka et voilà très cher internet chaîne YouTube et Bisso Podcast. En tout cas le lot vraiment toza awana route Sainte-Thérèse qui na bongo ti Kimbanteke et Karandenge Zala Repina, Simalanga Bosomo la Bongo, Zabongo Bamituka, Zouta Bongo, ville, Bazouta Bongo, Bakingasani, Bazouta ville, et puis na Simaya artiste Coco Safou, Zaba Banamboka Bongo, Bazouta Bongo, na commune ya Kimbanteke et Karandenge Zalaga, parce que destination Bango Nenge Zala. Mais Ming Lelo, tu es vraiment Kotal Sabino, Nzela Yango Nenge Koma, donc Nzela route Sainte-Thérèse Nenge Koma. Donc, quitte vraiment, tu retombe toujours dans vos cas, si car on continue toujours qu'on peut s'habiller confiance et puis partout au titre d'Arabiso, tu as tout ça, bon, on a bitin dans la bino car on est et tu relonges peine vers s'intéresse comme Tina Dokolo et si qu'on a pu Njili Bakabona Bongo, Nakimate, que tu l'as sabino peu frontière, wana. La fois passée, tu as dit que tu as sabino terrasse wana Dokolo et ça vraiment il y a gobé bamade puis salité zawana bon to komana et total astuce est-ce que ba bongi sango toté n'a ba mino kaka TV za radio té mais il y a pas c'est ça que botala kutina nous personne azali ba terrasse suivant aux abongo na macadam et ça vraiment il y a ko beba mvula ebeta té donc ba terrasse ça toujours il y a ko beba et puis na loboko na nga moi si to za bongo na Gilles quartier 4 et puis na loboko na nga mobali to za bongo na Gilles quartier 5 ndeko sa soko koki ko balancer caméra ko za pena bien makasi na loboko na nga mobali ba mona bongo wana Gilles quartier 4 donc quartier 4 voilà quartier 4 ngwana et puis na loboko na nga ya mobali to za bongo na Gilles quartier 5 donc je salue aussi mon frère Kola donc Kola je vous salue de loin donc voilà la moni vraiment ma belle car ndenge zala voilà d'abord compa toza na Tchango donc toza na Tchango et voilà zanzela o ba mituka wana ezo uta bongo Kimbanteke ezo uta Kimbanteke ba si banzela la bango misu ba ke zanu misu bi asuka pe na Saint voilà siko ndeko safa balancer wana eza bongo quartier na disika Tchango kaka banji Giloise en tout cas na osenga pli pena bo manifester vraiment donc bo manifester et cause la pena bien makasi donc wana ngambu ya touti na ngambu ya quartier 5 donc voilà car ndenge zalaka et puis awa mingi bona la sabino ba terrasser ndenge ezapé ya kobeba ba mai et puis bana mboka biso mona d'abord avant ko bele l'appel état toza la pena na idéologie ya kotsa pena bopeto na ba quartier na biso to pena ba commune na biso kozwa ba milangi oyo meleli mai bandi ko bwaka yango bibwaka en tout cas ils a bien faut que luka place au poubelle ezali ko za poubelle ko za fait bien et puis na kosenga pe mingi na papa na biso Daniel Abumba notre gouverneur ya ville province ya Kinshasa pour ça la bongo ba poubelle vraiment na 24 communes hein ba poubelle moko ko za pena mala mingi ko sunga vraiment ba imboka ba na mboka ba kongomani ko za salité côté yango na ba poubelle et puis ba mingi tout ka hôtel de ville il faut ko yaka kolongola rango ko za pena bien makasi tane na makada bende ko safo solanga terrasse tane na makada ba terrasse oyo za vraiment ya kobeba makasi alors ceux qui voulaient beti a kenakati a kotina makada mais puis ba mi tango ezoleka ezo
panzana mission ezokimela bato na banzoto ezobebisa bato bilamba en tout cas ezosunga vraiment te et puis kolandelandela mpe bamituka oyo telemaka mingi na bavenu ne makada mpe mutuka etelemi wana ezosala lango lo te bamituka mosusu esala mpe bamwa ne alakisaka bino dernièrement nazalaki bongo na lwemba bamituka na mpe ebendaka mpe bainsécurité omona bato tobengaka bongo baincivique akoya atelemi mpe wana pour que asala mabe ntango yo kolanda kuna boye bayibi yo telefone ntango yo kolanda boye omoni aza te kotie na mutuka ekozala mpena mabe mingi me bolamu to mpe malamu mingi ekozala vraiment kolandela kolongola bamituka oyo rumela babalabala ekozala vraiment bien donc voilà toza vraiment na besoin ya banjilois donc banjilose il faut bon manifester vraiment bon liker bon partager c'est bon moi pena mission ekozala pena malamu mingi donc voilà to continuer sikoyo donc de molo si tu recommandes bongo na place Dokolo frontière entre Julie na Kimbateke. Merci, on se trouve juste après. Merci. Oyo biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by when you are begin cause eleki mingi likolo na sekoli kaba ute ba voilà c'est tout ça place ya eza vraiment mingi eza découverte te mais ezaka kenan nazolakisa bino mpe point moko référence et puis bato bakina mikili banakala bao babima libana ya mboka donc naza na place aro babengaka bongo armée donc armée d'Isali voilà bozomona bongo école ya armée d'Isali et puis na ngambo na ngai ya 5 toza bongo mpe na couloir oyo babengaka bongo armée toujours mais na ngambo wana référence mingi eza ya papa na biso papa commanda ke paix à son âme lié pena grand meuble asala pena bakiti moko pena ya kitoko vraiment donc même président de la république bayebi ye papa commanda asala pena bakonzi bakiti pena ya bien ya propre donc ya qualité de bameuble pena esengelaka vraiment ezala pena na bapalestine kaka ndenge ezalaka ne omona bongo bakiti eza bongo epai ya Masaro donc Masaro bakiti eza na palais na ye donc bachar wana papa commanda nde asalaka yango mais auti kotika biso paix à son âme ya papa toyebi ke liwa eza nzela ya biso nyonso kaka ndenge ezalaka ndenge nalobaki na bino tozolakisa bino kaka route ya Sainte-Thérèse vers Dokolo terrasse oyo batiala biso awa eza vraiment ezalaka bopeto mais na bakilelo oyo eza susu bopeto te eza vraiment ya kobeba makasi yango kosenga mpe vraiment na bayike bana mboka koyeba koma ya kobongisa eloko na biso moko parce que bapaya soki bakiti awa nde si bana njili baza na mikili bato basoma mapango na bango lokola na quartier 4 et puis na quartier 5 soki baye na bapaya na bango nesi bauti ba London situation na baye ntango mopaya aye komona bongo salite na mabele oyo ya ndeko na ye en tout cas et ça la rapena soni ça la rapena bien te alors te bandeni ya entretenir babiloko na biso ça la rapena bien makasi voilà tala neti boye ndeko safu soko yodenga place na télémitane terrasse et ça vraiment bazo comme nango poubelle bazo matiti bazo ko boaka awa en tout cas yo ça la pena kitoko te zo sunga vraiment te bandeni ya ko bongisa biloko na biso et puis ba konzi vraiment faut koyeba pe comment ya ko landela ba biloko oyo bosala sala ekozala pena bien ezala pena bien donc population bazwa pe relève ya kolongolaka babiloko wana eza bien te bino nde boza ba numéro 1 nga na betaka pena sete mingi surtout ba député provinciaux parce que national ya zotambola pena mingi te mais député provinciaux na ba commune oyo bavota yo wana faut kozonga na ba base kozonga vraiment kolandela ekozala pena malamu mingi ke bana mboka balelaka kaka babelelaka bazwaka mpe bamonaka mpe solution te ndenge bango balobaka toloba trop tolema ma biso tokotika te parce que balembaka kopesa mwana conseil te ata mwana azoka te ntango aza na ndako conseiller aka eka toujours akozonga mutu donc voilà toza toujours na route ya Sainte-Thérèse oyo eke bongo ti Kimbateke ekenda bongo ti Kimbateke cimetière mais frontière nango eza na Dokolo wana parce que Kimbateke banjile suki na Dokolo kaka ndenge ezala la quartier 10 tokokita mpe tolakisa bino yango bokomona donc point clé référence yango tozolakisa bino armée boyebi armée et puis référence ya papa na biso commande ke paix à son âme oti bongo kotika biso mikolo witi koleka donc voilà artiste safu totambola kaka tolobela tolakisa bayimboka nzela ya Sainte-Thérèse ti Dokolo ndenge nzela bango ekoma awa kutu esika tozali buto baoti kotia vraiment kala mingi te mais tozomona dia salite puis tokoti pe na saison sèche
la saison sèche, donc moi bien c'est parce que toi sur la saison il y a pluie, donc comme la saison sèche, mais il y a ma belle, il y a pas si peu mazarara, qu'on soit bas salité, qu'on boit quand na la terrasse en tout cas et ça la bien été. Ceux qui me font les bandits, moyennement il a roulé normal et ça t'est. Alors t'es bandit n'y a rebondissement vous allez bien. Maman Florence, maman Fifi, Neuropol, Papa Jean, faut qu'on y ait ben sikanini, il y a côté poubelle, batela écolo. Ekolo ezala toujours na miroir mo ya kitoko ezala toujours na beauté na ngo ya kala pena tozolinga ezonga et non que to bebisaka lisu biso moko eza pena bien te donc toujours lisu likola lisu TV za radio te merci oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesikoyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way do I begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si to benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give the season. Donc voilà, né à l'Aubin à Binokaka, toujours vraiment salité za makasi na capitale na biso. Salité za vraiment makasi. Donc kin eza vraiment ya kobe à l'époque c'est tu vas bien bongo kin label et ba papa na biso abota bino ba 50 ba botama na ba 58 et ba 70 en tout cas à l'époque si tu serais ba belge vraiment kin vraiment za ki pena bo peto mais kin label et comment na ba point moko boye mais na ba kati nesi ba komi na ba kati loko ba banjili boye ba place monsieur c'est vraiment bopeto te bota ba canalisation eza vraiment salité makasi kozwa bongo milangi ko boaka ba comme si ba terrasser poubelle mutu pa kozwa zongo na ye mama Rachel a dit zongo ya moi na ye fifi aya ko boaka yango na terrasser en tout cas ezo sunga vraiment te puis ba mitu ka bozo mona mona boye za garage te za kaka place mo boye kaka to aye atie mutu to aye atie faut que ça la paix net mon aboda ba mikili ça va place monsieur parking ba foutela ngola oyo sali pena mutu kano tengo pena la ba 1h30 2h ba pena ba tikelo farti monteur au foot pena yango so pe 100 €, so pe 50 €, je sais pas monteur au foot pena yango yo kaka ndenge za la mingi vraiment te ko laksabino kaka nzela to profiter pe to ko taper le mona mu ki ko sali brité parce que tozo mona toujours makadam o beza pena ko beba makasi bosoto bino bozo mona kaka ndenge ya tisa faso ba la bino caméra bozo mona ma place tout au monde la peine ya ba mituka et pardon peine ya makadam en tout cas bosoto eza vraiment makasi salitaire au sarana ku net na film vraiment na habité au soki to comme na Haïti so to comme wapi donc na habité voilà tozo benda na sikoyo tozo benda na vers l'Angiloise l'Angiloise zaka ba mo ya kale zaka na makambo fort zaka pena na succès mais le zaka sous Ariel l'Angiloise et puis voilà na profiter na moni awa je crois bien que mes appena moi poubelle en limité l'état mutati yango poubelle autant mususu kaka ba mécanicien tozo mona ndenge ba kati kuna ba créer moi poubelle na bango bo pena ozala kitoko makase ozala pe bien soki eza ebele c'est une bonne initiative ko soit eloko yo bwaki on na kati awa ekozala pena malamu makasi awa kutu na otipe komona pe moi poubelle moko ya moke mais je crois eza l'état puis ceux qui à l'état tout le monde a moins caché en boka car mais peut-être ça ba mécanicien bango moko basala ka effort na bango ya ko sala ko créer poubelle oyo et pour na ko za bongo bosoto ko ya ka ko tango bosoto pena ya matita lopango te mo ba ceux ba kombolika ba poubelle ba milangi ba melimai ba ya boki awa ndenge zala mais maman Fifi papa Jean yebela zongo ya mwana yo ko ya ko te parce que soko tango awa batu ba ko kima peno ndere muta kufi ko sala pena malamu mingi te ko sunga vraiment te donc tozo continuer ka toucher ko tambo mais to ko senga vraiment il faut ba biloko bo ezala ebele tata ba poubelle ebele to ko za pena kitoko makasi kine ko zonga pena na bo pete o ndenge ezalaka voilà to ko tozo kende sko malembe vraiment to ko vers l'Angiloise te bi l'Angiloise ezaki pardon bar mo zaka ya monene wana kala tamsusu ba imboka batika mboka kala bako meka mpe ko bosa na bongo l'Angiloise to komana to laksa bango l'Angiloise ndenge comme ezaka susu bar te mais référence ka etikala l'Angiloise mais na kilelo oyo ezaka susu
l'Angelas écoute mettant mon qui comme bon arrêt église de la foi ya pasteur Jean-Paul Mayaka que je salue à ça to komana to l'axabino pesi sur arrêt l'Angelas c'est pas point clé parce que ma place mon référence to l'axabino parce que ba te belé ba kenda Congo ba tikara bongo te mais to comme est-ce que to l'axabino bon mona ndenge arrêt l'Angelas c'est comment merci beaucoup on se suit juste après merci don't have to wait till tomorrow. Poto kende liboso, tia kundi malikolo na nyoso. Pomo sika to uti nini teto moni na nyoso to sali me kundi me kuli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But when do I begin cause leki mingi. Ikolo na seko lekaba, ute bande di sito benga mabalongi. Always give thanks for the life I'm living. The coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwele okela kangai give to Caesar what belong to Caesar yebi solo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli pesuka nyoso tosenga ka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyoso pona ntina nanga ya mutuya yo pesanga oferi nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya mutima voilà awa toza siko na Lufimi donc toza na arrêt Lufimi ya abimi bongo tina wenze ya 5 wenze ya 5 wenze ya quartier 5 en tout cas tebi wenze 5 ana njil a eza parmi ba wenzo pe minene lokola tebi wenze minene za bena wenze 6 et puis wenze 5 et puis wenze ya 7 wana kaka ndenge zalaka donc awa siko toza na arrêt Lufimi tozo kende kaka molo bomoni kolonga Saint-Thérèse vers de Kolo eza vraiment distance mais toujours na ndenge ba abonné na biso bozo continuer toujours ko s'abonner ndenge bozo fortifier biso et ça la biso bien makasi ba remarque na bino ça biso bien ya wana to sala pe kaka ndenge bozo tinda biso et wata kin fa kata sala pe ndenge na ba confrère na nga ba concert na nga tozo sala kaka bongo biso nyoso kaka ndenge za donc voilà à ce qu'on a na arrêt Lufimi ils ont vraiment découverte qui n'a découverte en Gilles mais le quand toza na makadam ya ngoso to comme na point moko za référence to lebeli ya ngokaka ndenge zala donc kuna bozomo neza bongo ngambo ya quartier 5 ya soko kiti tout droit peno ke malembe ko mabongo na 5 car ndenge zala tozo kita sikoyo to koma bongo vers arrêt l'Angelas parce que après Lufimi c'est l'Angelas minga ko lobizati ya biso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesikoyo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kundi malikolo na nyoso pomo sika to uti nini teto moni na nyoso to sali me kundi me kuli forever grateful I'm counting my blessing but when do I begin cause leki mingi ikolo na seko lekaba ute bande bisito benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwele okela kangai give to Caesar belong to Caesar yebiso kumuto pesa na nkolo arrêt l'Angeloise donc siko na telemi naza na ngambo ya quartier 5 naza na ngambo ya quartier 5 et puis ngambo wana la loboko na ngai ya mwasi eza bongo le quartier 4 donc bar à l'Angeloise wana o ezaka na kala espace nango yango wana de ko safsa ko zango place ba eza rouge vert donc bar à l'Angeloise yango ezaka na kala te bi l'Angeloise salaka bongo parti ça rappelle part na idéologie parmi bar à ba kin tosi ba bumba donc ba rebelle ça ba part donc l'Angeloise yango wana et tikala pe comme arrêt et après tant église ya pasteur na biso Jean-Paul Mayaka de la foi l'homme de la foi tant aye et comment peut arrêt de la foi l'Angelas peut quitter so bibi arrêt de la foi ba okitsoka awa ndenge za la mais ndenge to bandela bino na Sainte-Thérèse nzela ezala ki bien bomoni ndenge tozo ya makolo zeza ki bien mais makada bango e ko bebela susu awa na l'Angelas ndeko saf soki ko zelanga donc arrêt l'Angelas awa nzela eza vraiment ma ben nzela za vraiment robeba bino bozo mona awa nzela donc na ebité soki na ko lobani donc na saison sèche ça va mais na saison ya pluie vraiment na éviter awa comme vraiment et balé ya kosaka na kutu te ba mituka vraiment edindaka et surtout ba cache neza kana se ta ba mituka pe ndenge zo patiner
donc ils ont participé c'est grâce à Nzela donc Nzela ils ont vraiment bien été et ça pena ko beba makasi et s'intéresse wana l'Angela c'est un peu bien ti pardon ti Lufimi c'est un peu bien mais awa ba mituka vraiment ils ont mata pena na difficulté Nzela vraiment binombo mona ndenge quelque ils ont mata à côté si première vitesse aye akei amati akei voilà na passe au mopa kolongolo musala déjà pena passi donc voilà mbote papa mbote chef Nzela zandeni na mabe makasala nina ko malate yaya mais to futa ba impo ba tax ba ni to futa mais to biloko bo ba ko la bango te batika ça fait combien des années libulo et salama l'Angela ça ou mais déjà yaya déjà plus de 5 ans ngo ou mais libulo makasi yaya to kemba mabe ndeko nanga donc kolonga s'intéresse vers Lufimi Nzela za bien mais so comme l'Angela ce baby ya ou beba makasi depuis kala to souffrir OK so ba ko rater yaya batika bana ba ko rater bato wana to fota bango voilà donc bokindenge mopila uti koloba Nzela za vraiment mabe makasa bi bato wana ça la Sonia pe konga ba loba la bino pe boye tamo pe fo bozonga rapé giga et aux apena bien donc Lufimi awa Nzela ils a vraiment bien té bokindenge mopila et quand se faye mo uti koloba difficulté pour que amata ils ont ça pena passe à côté première deuxième ti aye matiwana mutuka batu pe ko beba longole pe musala ombwenga bana madesa bana ko za suite Nzela Lufimi za pena ya ko beba arela Lufimi awa eza pena ko beba ko bana s'intéresse si na Lufimi Nzela za pena mabe ya ko sangana ko te to ko masiko na dokolo to aksabino susu ndenge pardon na l'Angelas awa eza pena ya ko beba makasi donc to ko masiko na dokolo susu to tala pe malin bekaka to kitaka molo to aksabino za donc awa naza vers l'Angeloise, bomoni l'Angeloise pena Nzela ndenge komi eza pena pasi ezo sunga vraiment te to comme ce qu'on a dokole scope na baki to ko suka comme frontière entre Njili na Kimbatseke mais bomona to banaki banda Sainte-Thérèse tozoya molo nesi bazo tindika biso nesi bazo benda biso na singa to ya kaliboso to comme ce qu'on a dokolo wana sa photo laksa ba imboka ba téléspectateurs ba téléspectatrices et puis ba chers internautes na biso tout et car ndenge zala merci. Matoye yoki miswe moni Linga kolobe zate Oteme zate mwe misale monani Linga kolobe zate Touti musika esensel tokomi Linga kolobe zate Ya kolobe zate Linga kolobe zate Ya biso yangoyo Oyo eza biso na biso Suka ya makambo eleke bandeli Mesikoyo ndetango na biso Lelo eza lelo Don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali me kondi me kuli forever grateful I'm counting my blessing my way to begin cause leki mingi likolo na seko lekaba ute bande bisitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwelekela kangai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebande dipesuka nyoso tosenga ka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko kisa nyoso pona ntina nanga ya motuya yo pesanga oferi nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni linga kolobe zate oteme zate mwe misale monani linga kolobe zate touti mosika esensel tokomi linga kolobe zate ya kolobe zate linga kolobe zate matoye yoki miso emoni linga kolobe zate oteme zate mwe misale monani linga kolobe zate touti mosika esensel tokomi linga kolobe zate ya kolobe zate linga kolobe zate. Donc voilà chers téléspectateurs donc voilà naza siko awa na place Dokolo donc bon to bandi bongo ko banda Sainte-Thérèse et puis ti Dokolo donc difficulté kolongwa Njili Sainte-Thérèse ti cimetière qui Kimbatseke difficulté nango eza e bandi ko banda na arrêt l'Angeloise et puis koya ti na Dokolo awa en tout cas Nzela eza vraiment malonga te Nzela eza pena mabe ya ko sakala kute neti na film et puis terrasse oyo
bosoto oyo banda uta kala esila kaka te ba ka kobwaka bazongo kobwaka babiloko saleté en tout cas ils sont vraiment dans na place de kolo awa ndenge za la voilà na sola pena na papa moko ya ba congolais aye pas mwana mboka apesela kaka indusa selon banzela kaka ya mboka na biso surtout mingi pena awa na changu précisément na commune na Njili to sola pena na papa za bien mbote papa comment nanga kibangu mais on a ebani mingi na komba mongulu diaka papa mongulu poni ya mongulu bon ya mongulu eza comme moko na sepena mingi quoi donc ya vie nanga la vie nanga père nanga province Bandundu na pe province Bandundu nga ko changer nanga yo comme matata poni te nalinga koyoka matata ponyo te po matata ponyo bukanga lonzo aliango donc nalinga koyoka matata ponyo te. OK, merci beaucoup là zaika ambiance ka émission ndenge zalaka. Donc voilà papa le te ko le bana nzela to bandina s'intéresse to moni nzela malamu moi bien na lufimi pe ça va mais tant to komika na la njiloise na dokolo nzele bébé po beba nzela wa kimbantse ke banda s'intéresse ti kenti na terminer César ndenga mboka na biso so na lobi ndenga mboka na biso ndenge nini premier mandat chef de l'état Chilombo a désenclavé ba commune ebele ba district ebele ya commune ya province ya Kinshasa mais district ya Tchango chef de l'état tali angote na son excellence Ngobilo auto kende batali Tchango te to ebite Tchango sala bango nini to yebaka te même ye chef de l'état to ebite so Tchango sala nini mais Tchango eza base nde ya Kinshasa eza Tchango avant bakende partout bakende banda bima par Tchango afdela wa ya koti po ya ko sa chef de l'état biso Tchango batoboma ba rebelle mais Tchango ba bossa nango mandat Chilombo ya liboso eleki Tchango batali yango te deuxième mandat yango tozo kende Tchango pe ba occupé yango te bazo wela na ba cadeau na bango ba gâteau na bango pona gouvernement ya Robima banda nomaki premier ministre ti le loto ke soki un mois na ndambo solution au gouvernement zo banate parlement kuna idem mboso alingi ko longwa te mboso akomi père akomi vieux alingo tika pouvoir pas ba jeune te do ba wela pouvoir to yibite sor na biso ba congolais zalaka ni petit peuple sor nango ezalaka nini biso to alakaka to comment on dirait nzeta bambu ba osala biso na tanga matanga na tanga bazana posa masanga tanga bazana posa mbila mais soki ba boaki biso esili soki matanga esili donc bango bayaka pona biso soki ba posa ba voix ba posa pemene na peuple wana Tchango boy mais soki ka to pesa ba voix esili ba bimi bakei chef de l'état premier mandat a touché ba district nyonso ya Kinshasa sauf district ya Tchango a touché en côté ben infrastructure les belé banzela donc ils ont désenclavé faut désenclaver faut désenclaver comme ni province ni district ya Tchango banzela zaté nous allons na route ka moko na Tchango so boulevard etondi donc comme un problème pour bima mais baza ba axe belé ba ko fongola pe et désenclaver des boulevards mais toye baraté soki ezalaka nini na Tchango soki to sala bango ni toye baraté ba mekana ko expliquer biso so to pia kaka bokondi pona bango na ba famille na bango bo biso ba petit peuple bazong c'est la biso nini ba taxe to futa ka l'air nyonso ba maison nyonso ba wenzo to zo futa ba taxe mais en retour bazong c'est la biso nini bazong c'est la biso eloko moko ta en retour mais nzo ate toye ba mboka muso taxe soki futi taxe faut ba bonsolo nzela faut ba bonsolo école faut bon sur vie sociale mais biso soko football hôpital soko ba foot taxe oh ngobila baxi basi na Paris ngobila baxi basi na Paris tu lo mbako somba immeuble ni résidence soki na Belgique soki na Chine soki wa et bongo biso petit peuple d'autres salaka pona bino mais boye ba keno bozo nyokola ba congolais nzamba kongo ba akela ba congolais azali même le bolongi na bino mais lobby na miso nzambe bo rendre compte nango nzamba za juste nzamba korompaka yete oko corrompre gouvernement congolais go corrompre Chilombo mais nzambe ba korompaka yete donc mio bozo sala yeba keno bo futa ngo même bana bio ba futa pona ba congolais konyoko lo bio bozo nyoko ba congolais bana bio ba futa ngo même bino mo ka fa bolonga sa mo bo futa ngo bo futa masuma ba congolais pour congolais zo lela la est kuna ko n'en parlons pas donc première guerre ko de pas bio ko de l'obératé mais ba tozo ko fa du jour au jour problème ngo Chilombo ba pays musu bazo kele na Russie il y a pas que pas ici nini alors que le bête a baillé là Macron bazo
boma bato kuna bazo comme insécurité na est de la République yo ki obeta ne balé OK obeta ne balé pourquoi qu'il n'est pas opportunité ozo pe arme pas ping yongo kuna ozo renfort po to bengana ba Rwandais bazo kanga est ya mboka o bazo boma bande kuna biso la est kuna donc bino lokola boza na villa wa donc na yebaka tende ko donc na suki wana. Merci papa make mingi pona nzela na yebike utake pena ko toi nos amwana mboka oza libre et puis toza na démocratie poloba maintenant banzela oyo ngesi na libulu ya lanjilo azwana sur combien de temps déjà libulu atiba umeli batangu te koma to bosa batan e umeli batan e deborda batan e umeli ba ki prendre ba ngote ngesi place de telemi awa na dokola soki mbule bete za kama be aso mbule beti awa otero to telema wate o dinda to keyi to telema wate awa ezala somo ya plein awa nzele buka nde omoni boye ba buka nzela o nyonso tina terminus ba station na bango to boyi te mai mais po ba yo bongisa ba bandi première compagnie banda kawa bakatani oye o bakatani o nino hôtel de ville abimisi mbongo te gouvernement provincial bongo bilango mbongo ya ville ngo ezala ye na famille na ye ngo bila gérer yumbi mabe mais ba yo pese le suki chassa a gérer on peut mabe abimisa ki kino bopeto to monyang akimbatse kino bopeto bomona pas écoute dans hôtel de ville ko des alakité et bon akimbatse pas sur la biquette de Rosala kimbatse c'est la biquette qui bopeto Rosala et pas écoute ngobela pas na ville les alakité na hôtel de ville les alakité bon ande Rosala na comment on appelle ba terrasse boye ko boaka bo soto boye papa est-ce que ça malamu vraiment ko boaka bo soto ça malamu to lobia solo même oyo bazo ya okire ba terrasse bato na bango soka ya OVD ba kira ba terrasse soka ba kire ba terrasse sili bana bato babimisi car oyo longa ba poubelle mpo ke boaka ezate e osala ni ezongi na ngona ba terrasse faut eza nani faut eza yo bianga ngaza anje longa ba salite na hôtel de ville muto tinda anje ndela tinda bato na yo ya ni ba boaki ba salite anje ye longoli ba salite ba ko boaka na ba érosion mais bango ba tinda ba anje te so bo misika na terrasse sili boaki wana so mbule ye pe ale a zone sur la terrasse faut eza nani faut eza hôtel de ville bato bazo tina ville baza compétent ya diriger ville ki chassa bazo koka ngote lokola itake mwana mboka papa mokolo pe à l'époque ba se bobo tamaka kine zaka bote kine zaka bote maintenant les cantines ko kopesa pa ya excellence gouverneur biso ya sika papa Daniel Bumba Lukoki. Bon Daniel Bumba ngo na yebi pété na yebi été si gouverneur biso sika bon na za pe la poste pe na yeba été pour même na yebi osala nini aye pe pa bonga eza problème ya yo pe moi mayo pezo par na yoti moi mayo pezo par na yo pe ozala kitena ba faire yo pe kota zo par na yo osala nini ndeko ndoi nanga mungulu dia kalobe mboka eza matanga camion ezaka yango mo ba changer ka chauffeur camion ezaka yango mo koti ba panyo ezalaki epa ngobila ngo ya kutana ya kokango to yebite total nano mais ezaka passe mais yepe ayira po abongisa pe a placer pe famille na ye. Merci beaucoup papa. Maintenant nini sangaka ba njilwa bokangani vraiment atana bana Kimbatse parce que toza la frontière entre Njili et Kimbateke. Bokangani bana Kimbateke pina bana Njili ko sala ta salongo bo vide ba déchets nyonso sala terrasse pour que maïke na rabi. Ya ko sala ba salongo tozo pesa ba konza mboka biso mutu makasi. Na ndenge nini? Biso tozo futa bempo esengeli to futa. Biso pe to sala ka salongo. Ba bazo juro bo bempo na biso to futa kekenda wapi. Musala ngoni. O bazo préparer za bombe retardé bazo préparer mukoleza ali obeta mukoleza ali mukinze obeta yaya mukoleza ali mukinze obeta balinga te mukoleza ali mukinze obeta mais mukoleza obeta ba wela ba bando wela flavor na kokima mbango mukoleza ali peuple azomela na yazomela mais mukoleza peuple akosanza et ozala somo nini obeta mukoleza ali mukinze obeta merci donc en tout cas papa. Merci beaucoup et vous aussi. D'accord, merci. En tout cas, bomoni bongo papa ça vraiment kanda abibo zelaka mukoleko beta vraiment voilà aza libre yako loba parce que aza congolais hein, donc mai azomona yango et azoloba en tout cas to beta pena c'était ko bongisa pena nzela yango tozoloba pena mingi pa ya papa na biso excellence gouverneur ya ville professeur Kinshasa papa na biso ya Daniel Bumba ko landela vraiment ko zala malamu mingi pour que lobby lobo finga matin ndenge ba misusu pe ba finga ma et ko zala vraiment bien te hein donc ko landela pena et ko zala malamu puisque
peuple to pe population o baza bongo awa na Kinshasa baza na bopeto baza na manzela ya malamu pona kokende bongo kelasi pona kokende ba hôpital et puis pona kokende pe ba misala et puis partout balingi et kozala vraiment bien mais soki banzela eza bien te en tout cas na habité ce qui population ba vivre ndeni. Merci on se juste après tozaka na dokolawa a siko frontière entre Kimanteke et Dokolo sika na pesi mo Congo eza bongo ya njile na sima ya artiste Safu eza bongo entrée déjà ya Kimanteke ba mituko zo uta likolo bazo uta bongo Kimanteke bazo kota vers njili bazo kende ba kota na bongo no so ba kinga sani pe bazo leka ka awa batani bazo leka peka awa ndenge zalaka. Merci on se juste après merci. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way do I begin kozeleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli sito benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwaya so ndima pepe nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo na koma komona kokamwa ebandeli pe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temo emisala emonani minga koloba eza te touti mosika esensal tokomi. Donc voilà bozomona toza kaka vers Dokolo awa en tout cas nzela eza vraiment bien te puis ba terrasse tozo la sabino tala ndenge ba bwaka ba nini ba copal ba melima ina yo ya bouteille ya plastique et après yo ko bwaka ngo na terrasse c'est parce que ba poubelle les a pété ba poubelle pe ezate en tout cas on tozo senga vraiment na nouveau gouverneur ya ville province de Kinshasa Daniel Bumba en tout cas kolandela ngo ya excellence kolandela ngo vraiment vous appelez malin pour qui ne sont vraiment beau péto ndenge zalaka surtout quand on nzela kutu n'en parlons même pas tel awa tozana dokolo vraiment tala nzela ndenge komi donc nzela vraiment ça vraiment ya malongate donc nzela pena mabe donc ça vraiment ya kobe ba makasi bino bozomona donc bozomona bino moko ba mituka bazoleka bon na difficulté bazoleka na difficulté ba moto kutu ba moto tambola ba place ya ba piéton et puis ils ont créé peu ba accident place ba piéton ba tambola et puis ba moto pe bazo tambola ka place wana robeta klaxon en 0 mètre mutansi panique à tout tiers donc ils ont ça la vraiment bien tel awa donc le coup tu n'en parles même pas donc c'est là vraiment ils ont bien été kobanda Sainte-Thérèse si na Lufimi ça va mais kobanda Lufimi oleki l'Angela sito comme na dokolo awa okende tiba Kimanteke wana mame donc bana bazolela vraiment on est balobaka kolela maman ba population en tout cas bazolela bazomona kaka vraiment bazoye basoutenenga kosala yango papa na auti koloba tout à l'heure là bibozela mokolo ko beta soki eza ya mauvaise odeur na ebite soki tokokima ndenge nini vraiment donc voilà bozomona bino moko donc nzela vraiment eza mabe ya kosakana te mabe neti na film bozomona bamituka oyo ezouta bongo likolo bazouta bongo njili bazoya vers Kimanteke bazokende vers Kimanteke nzela Kimanteke kutolakisa bino eza pena ya kobeba makasi donc toloba bana Kimanteke baza na difficulté makasi donc baza pena difficulté makasi soki bauti bongo misala ta bazozonga baza pena difficulté ti kolongwa même na dokolo awa kaka na dokolo awa kokoma bongo vers wenze ya ngandu difficulté za makasi to pe kokoma vers cimetière ya Kimanteke difficulté za makasi vraiment donc kolongwa pe likolo kuna okende tinjili nzela pe za mabe makasi to pe kolongwa njili ti dokolo nzela eza vraiment mabe makasi donc l'angila libulu to oto la sabino tout à l'heure en tout cas eza pena passe ils ont sunga vraiment te na ebité soki bana mboka bazo kende ti wapi yango tozo beta pena c'était mingi na gouverneur ya ville province à Kinshasa kolandela vraiment koza pena bien tela ba mituka ba jipa kitoko mende bazo kota na mai et ça la pena bien te bana moto kutu place ba piéton
atambole aye atambole aye et puis ceux qui va comme il bossa quand même azoba tolembi tebite balembi nini balembi musala oh tonini ngana yo tebite botala bami tuka vraiment ndenge ezo sala bongo ezo créer pe ba embouteillage na volonté na bango te mais nzelande eza malonga te yango bomoni bongo embouteillage ezo sala makasi kutu station kutu ya dokolo wana station bozomona pe na ngambu place moko bazoteka mazout côté essence kutu bosana ndenge bosana libele ya mama carburant mazouti c'est bon mais essence net na film yango moni pe te transport pe zo mata parce que banzela eza pe bien te ba chauffeur wa ko beta demi terrain des autres ça passe à 0 mètre tiens comme pas que père achabi wo en tout cas loko yo sala pena ki toko te zo sunga pour mate talaka ndenge za la mais lisu likola lisu to zo lobela kaka merci. Matoye yoki miswe moni linga kolobe zati otemeza temo misale monani linga kolobe zati uti musika essentiel to komi linga kolobe zati ya kolobe zati linga kolobe zati ya biso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika to uti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by when you begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli sito benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwaya so ndima pepe onga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli pe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpona ntina nanga ya motuya yo pesanga oferi nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni linga kolobe zati otemeza temo misale monani linga kolobe zati voilà toza siko na dokolo wa toza na dokolo quand ya lobela bino faire na frontière vers qui monte que dans safu na mito azana mabela ki mbanteke ngana azana mabele ya njili na ndeko na biso tozane awa tosolo kaka ndenge zala mbote papa comment on est papa comment là Alain papa Alain voilà mingi te ko loba bena nzela ya route ko bana Sainte-Thérèse si dokolo en tout cas na le film wana ko bana Sainte-Thérèse le film c'est bon l'angilois style dokolo nzela vraiment bosana bon na lobi boy banda lufimi na mibule zawana to bandi banda lufimi ti adokolo babongisa biso nzela soki nzela ebongi wala mituki bandoleka bien bamitu msuso mbule beti bamai ezotona tona bakala ya balpongu mwa nzela ebonga ezati onto sengna bakonzi batela biso nzela oyo banda Sainte-Thérèse kimbanseke wala nzela fo babongisa biso nzela bango bandi banda wenze ti na moka tata commune kimbanseke wana basuki kaka wana ebongo baifaa ba continuer mbala moko po nzela ezala bien bon to appela préféré sous Mobutu oh fava sa nzela prince awa et que tine aide mati on faire bois nde batunde ba facile nde ya okende nde ifande basala yango so bango basala yango nde to zala bien so basala yango nde bama ezo borde nde bama ezo borde ezama be bala bazali mimi bazodinda terrasse oyo terrasse au place to pesi pena place opiyo pesi mu Congo terrasse oyo na basalite bazoboka na kati mutu pala sala zongo na ndenge longo bani asala ngo pa na ye abwaki ngo ba toilette malongo ezate et puis bana o balala libana trop mona babutu ba babwaki basalite bo vivre ndeni bo bon et pesa solo tande tu parles biso ana ndako ta jour bala mike bazali ba bébé bazali ba solo wana baso terrasse o ezama be ko na bala mike bazali kati wana batifoide ezana kati terrasse o yango to sengna bakonza mboka babongisa biso nde nzela ezala bien bon son nzela eza bien wande to voter bon to sepele makasi soki nzela eza bien te moi peut peuple à mon la passe exacti normal so on se to lingi nzela ezala bien makamyo ezala bien c'est une adokolo ceux qui font le bête pena bo kanga pena ba lamela wa
Bon, surtout, ceux qui me bêtis, tu me m'as dit que je Congo. Moi, mon Congo, je 1000 francs. Au porté un gambo, kuna tina ngambo 1000 francs. Au long de ngambo, tina ngambo 1000 francs. Ok, so vous les bêtis, na dokolo, na libunga libulo, ma etonda. Donc, mutu sera longo njili, qui mbanteke, mon Congo 1000 francs. 1000 francs. À toi, ça, tu me mimi mutazana 150 kilos. 1000 francs. Voilà, peu malade dans mon Congo. Voilà, peu malade dans mon Congo. Mutalongo pe qui mbanteke, soit comme na dokolo, et balé monene, balé à Congo. Alors, pour l'ongolais, kuna ti njili, mon Congo 1000 francs. 1000 francs. Ouais, ce que c'est un autre sangi na wakonza mboka. Ba bon exception c'est là. Ça peut avoir ça là, on débat ça sur des moutons en ligne. Il y a parce que la personne va chama sur des moutons moi me pour être pe ba terminer moi sur des moutons. Il faut faire ça moi sur des moutons moi quoi. Nzela ça vraiment c'est pas ça pe là muimi et munene penate. Bon, on est ce que ba konya mboka, on est ce que ça ba konya mboka ndé dans un projet voilà. OK. Merci maintenant et là on est zangaka. Bino mo na bana quartier. Ko sala pena salon ko na banjila bozana bo peto trop bananjili mais bolongo la basalite on a terrasse lo nezanga po sala salon ba terrasse songa na ebisiyo ato tuni ba mama nyonso bateka ka ba terrasse nyonso ngamla kota na kati wana fungo ba dalo nga moko na longo ba salite na terrasse kota na kati wana oui ngamla kota na kati wana on se protéger faut kota na kati oui mona lati ba buti na ngai na tu ba buti na ngamla na kota na kati terrasse na fungo ba bloc wana mona na lobi so salite so ba salite sili na zo ba beton na zongisi surtout awa ndito zo linga ndesuko awa toki na to ko to komne langa to fungola ngo to tirer ba terrasse za bien comme sous mwambula mesa nini ekende bien no mona ngo so to sengela ba konzi ba television de makambo suku na tango ko taka la kati wana yebisa biso ba bilo oni ogona découvrir na kati pena po yo ko taka na kati bon ndeko to ko na kati boy au moins ba matiti mususu bakana bakati basaki au moins babwaki na kati wana mbula soke beti moi traverser ezate au moins eyela pemena basaki wana mai esanini ekangami yango basati na kati tusangi bakonda mboka batina so ba instrument ya bien pour tout ça la musa terration parce que c'est un instrument bien pena pour que bo sala musala ngo so ba instrument moko bien zali to ça moko bien c'est ko sala ngona propre fort na yo mo bi ba chef du quartier batindaka nga moko so na moni santé eleki yango mo na salaka na senga ba konza mboka batela nga likambo. OK merci bien ndenge papa utikoloba en tout cas ko tela pena bolandela pena ida za nango za pena bia ko kota na terrasse ko longola babo soto o ezana omona be bazongo na kati. Oui, ezaka ndenge poso tuku les la rebelle sola bana ya sola mikolo au moins tant musu mo sa longoli a comme a longoli règle na ye aïe au moins mo sa longoli règle na ye surtout ba singa au terme la ka ba si au moins so mo bala auto tia za la règle na ye ato sa nini so mo bala auto tia ye be mo bala auto la ye azu ba règle na ye mo la il faut boire kana libula ya toilette au moins ya boire na kaka terrasse pe ndongo zo boire bongo soki epoli epesa mpe solo moko ya mabe omoi ntango mosusu babebe na kati bana mike na kati wana basani baosakana omoi ntango mosusu bana na kati wana bana na kati baosakana te bakufa omona bajeune fille bazala bitila longola bazemia ndeti avantie nalongolaka matiti mwa liboso wana na kati ya terase nakenda okuta beba mwana akufa déjà pour la kusuba bima yango sikoyo tosanga bakonzi ya mboka oyo bapesa biso bato moko oyo baelema moko makasi po totravaya na bango soki bino totravaya na baelema wana ezala bien biso bapeuple est-ce que bozala mpe en collaboration na bachef du quartier bon tondo ozala na bango ko bango balema na bango biso toza biso bageni omona biso mo to travailler au moins on les a compte biso mo to travailler na compte biso mo ga ba jeune au moins donc to senga ba konza mboka batela biso likambo surtout biso le vote qui est pour asunga biso ba peuple siko biso ba peuple tozo mona pasi et bon ya sa musa mo ga malamu biso ba peuple to sani to nsimaye so siko to asa musa makasite to nzime ndengeni OK voilà tane safu zone si papa o tane si papa o
tambola na ya tamboli donc okiposa masuba ye wana afongole tirette ya abandi ezobima te waseka ameli nini nayebi te soki ameli zododo to nini ezobima te ayende kosuba na terrasse après ntango siko baodere oyo ezobima ezoyela biso ezosala mpena bien te ezosunga mpena te bata boyema nayebi te so nakoba nini donc yo mo siko omona misu na yo ta permettre otelemi aujourd'hui tu avais 9-6 azosuba awa sikoyo biso tobengane sikoyo toloba nini so oteli ebe mutu ne bouge déjà tokoloba nini so batiaki badale likolo yango osuba wana te soki badale ezalaki yango osuba te yango naosepela makasi mboka na biso nde oyo mokonzi ya biso nde abongisa biso nde mboka oyo. Merci bien, donc on est toujours à Dokolo Kaka. En tout cas, Nzela vraiment est bien té puis ba terrasser oyo yende azaloko la mer. Donc ba terrasser mike za nzinga ba uti bongo kimbateke ba uti bongo njili ba ngone ba ka kokoya awa. Alors yende sikoyo tant azo recevoir azo memango vers rivière Ntsanga memi yango tina fleuve Congo. Alors esenga siko faut terrasser yo po ezala pena na kopeto ezala pena bien na ndenge bon longo bani e kozala pena malamu mingi. Donc merci Tuna ba nora toujours lisi likola lisi en tout cas bana njili bazo kemba ko sakana te puis bana kimbati bazo souffrir makasi surtout likambo abengi bongo nzela na bango vraiment nzela oyo po ko banda Sainte-Thérèse ti cimetière Kimanteke nzela eza pena malonga te toyebite soki tozokende wapi lusi likola liso. Merci oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko oyo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way do I begin cause eleki mingi likolo na se kolekaba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya sondima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa. Donc voilà chers téléspectateurs et téléspectatrices puis ba internet na biso nyonso bolanda pena chaîne na bino pena bolanda pena be émission kitoko ba découverte kitoko la chaîne ezaka moko ya biso podcast. En tout cas un grand merci à vous. Donc lelo awa mingi toakola sabino nzela oyo bandi njili vers Sainte-Thérèse tina Dokolo omoni bino moko ndenge population ba uti koloba donc baza pena kolemba makasi et puis bana Kimbateke puis bango pe bazokemba pena part na bango ko bana pena Sainte-Thérèse vers cimetière Kimbateke en tout cas banzela vraiment ezate mais mingi to akina kolaksa parce que Kimbateke déjà to laksa bino banzela ndenge kutu bango kuna kutu na habité so na koloba nini yango to kolaksa bino tusu ya ko bana bongo Sainte-Thérèse vers Dokolo en tout cas nzela pena mame opesi mboa boy ba mituka kutu koleka na difficulté ko saka na kutu te ndenge zala et puis to kobeta pena c'était ba ikongo mani bana mboka te ba ndeni ya ko ba te la pe biloko na biso tant ba moni terrasse za wana ko soka déchet oyo obwaka okotango na kati ezo sunga vraiment tala soki mvule beti yango ba moni mai vraiment mai aleka na ndenge longo bani ezala te en tout cas te ba pe ndenge ya ko bongisa bongo biloko na biso mo avant que tobela kaka na gouvernement et puis nayebi ke bozali pena ebele ya kolanda bongo émission na bino ya mokolo lelo en tout cas esali pena bien makasi donc quand votre humble serviteur Wataki Ntakate lion de la presse congolaise na remercie bino makasi et puis na si ma caméra j'étais avec artiste Coco Safo un grand merci à vous pour cette belle image et puis ba concert ba confrère en tout cas esali pena bien makasi car ndenge zalaka na njili awa nzela mabe ya kosaka la couche nzela pena mabe donc voilà. Donc je peux remercier le trio d'enfer par le bibi non vraiment car sans oublier aussi maman yepena bota 10 000 maman à London City car mère boss et maman Laura Chou et pourquoi pas saluer mon vieux Ben Mal le Gaulois ça c'est États-Unis d'Amérique sans oublier aussi héros de l'ombre mon vieux héros de l'ombre voilà pena bureau donc conseiller numéro 00 mon vieux Charlie Wayingo. Il y a Maman Coco Machatima 001 depuis Canada, héros d'Alamba. Un grand merci à vous aussi. Et puis, concernant les confrères, to continuer ensemble pour toujours et jusqu'à la solution. Et puis, dans la bonne sanité, Maître Jean Foumou, il y a raison.
akokotela me akozala na torte kaka ndenge ezalaka sans oublier aussi ingénieur Dobasadis à Montréal papa na Dornella balobi bébé na biso gros bisous sans oublier aussi ma fille chérie la Jeanne Dombele et Tristan Dombele sans oublier aussi la mère de mes enfants Suzy la madame famille Oma Ombimba na pesibino bambota troka ndenge ezala bo s'abonner massivement et ko partager ko liker et ko zapena be makasi s'abonner ke tina cloche ya notification ngonga soke beti en tout cas et ko zala bien place na so vandi ba émission ba no côté la yo ko zala bien makasi bana njili balobi oza bongo slogan to kobosa na ngo jamais balobi opération bongisa komi na yo banjiloise oza bongo diaspora osoma ringi na njili mais tela njili ngo osoma ringi na 5 osoma ringi na 4 osoma ringi na 2 na 3 tina 43 mais tela mabele ndenge ezokoma pour la ngo opération bongisa commune aux appena malambi merci on se retrouve à la prochaine numéro bye soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa give an exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisanga na